Shalom peuple de Dieu, shalom shalom, na pesibino mbote na kombo na Yesu Christ. Soki bomoni nga liboso na bino me bien-aimé, c'est que Nzambe ayebi na kopesa oza le message. Message o Nzambe apesi me bien-aimé, eza pona bato nyonso oyo ba kritikaka église kimbangiste. Pe pona bato nyonso oyo ba kritikaka basali na Nzambe. Me bien-aimé, message oyo ezali pona biso nyonso. Yo mutu oyo ofinga ka église kimbangiste, pe mutu oyo kritika ko ezali basali na Nzambe, message oyo ezali pona yo. Avant la passer message na kobondele pa na Nzambe zalanga te koloba, kasi molimo na Nzambe nde loba na kati nanga. Père éternel, le Dieu tout-puissant, na peso merci, na pambole po tozali malamu, na makambo talisi ya wenga na kita yonde o mata, po yonde ozali Nzambe, Maître ya esprit nyonso ezali yo mokeli na likolo pe na se na biloko ezomonana na ezomonana te na pambolio. Saint Esprit de Dieu zwa contrôle à corps âme esprit nanga bomoto nange kita kasi bonzambe na yo nde se manifesté. L'esprit de vérité zinganga na lo makambo ya wa talisi onyonso ezali ayo te kende musika ya we présence na yo zinganga ezalanga te koloba kasi yonde loba na kati nanga protéger foyer nanga contre batake nyonso ya monguna pe protéger ezali baboni nyonso nde na lobi amen. Mais bien aimé nga nazaka ka simple enveloppe et na tosi na mgongo ya Nzambe na makambo o Nzambe ayebi na kotalisa. Peuple de Dieu, yo yo finga ke église kimbangiste, yo yo lobaka mabe ya basali na Nzambe, mais bien aimé sala kiba. Avant na passer ça le message to kozwa mukanda na Nzambe na Masolo ya kala chapitre 16 verset 22. Masolo ya kala chapitre 16 verset 22 na tangi na kombo na Yesu. Bible zo loba na biso bo simba ba pakolami na ngai te. Bosala mabete epai na basakoli na ngai. Me bien aimé Bible zo loba na biso ba pakolami na Nzambe. Me bien aimé to simba bango te. Pe basakoli na Nzambe to simba bango te. Batu nyonso baza autorité me bien aimé na kati na musala na Nzambe esengeli na biso to respecter bango me bien aimé. Eza ndenge moko na kati na église kimbangiste me bien aimé autorité église kimbangiste peuple de Dieu ezali papa na biso Simon kimbangu kiangani esengeli to respecter o ezali religieux abande ko na biso to to sango pe to respecter o ezali misala na bango o bazo sala ezali ndenge moko na basali na Nzambe o ya solo me bien aimé na zolo ba basali ya Nzambe ya solo ba sakoli ya solo ba pasteur ya solo et sengeli to respecter bango toto sa bango et makambo o Nzambe azotalisa ya ngonde to koya koloba na peuple de Dieu mais bien aimé soki Nzambe lobi na o elo kote tika ko denoncer bi denosa donosa o koya ko sala lisumu e pa na Nzambe e Nzambe akofrape yo pona o simbi o ezali basali na ye. Peuple de Dieu le non alali na zozwa o ezali vision et na kati na vision mais bien aimé na bandaki ko diskite na moto na vision. Moutou o na bandaki ko diskite na ye, na vision zo lo balanga lobi, yonde moutou lo barake si mo ki mbangu azali Nzambe. E nga na kati na vision na yipse nga lobi, tala ba video na nga nyonso. Oko mo na place mo kote na loba si mo ki mbangu azali Nzambe. Ezali fwa na bango e na respektaka o ezali fwa na bango. Po na ngayi, si mo ki mbangu azalaki Nzambe te, me si mo ki mbangu azalaki profete mounene ya Nzambe. E na respektaka o ezali religion na bango na respectaka o ezali église na bango na respectaka na tosaka o ezali misala ya papa Simon Kimbangu kiangani me na za kimbangi sete tubandaki ko diskite na mwana mobali wana na kati na vision me bien aimé na ko diskite ndenge tubandaki ko diskite mba moko na moni mwana mobali ana munoko etengami eloboko ezo sa lisusu te azwi AVC to abandaki kotika ta zo lo balanga kaka tozo diskite tozo diskite e na kati na vision ndenge tobandaki ko diskite mbala moko na moni leki na nga mwasi aya ebi na nga bia fa tutala likolo papa Simon Kimbangu kiangani ye wana bimi likolo tangu na tali papa Simon Kimbangu kiangani na moni ye alataki uniforme ya vert blanc ezaki ya veste na pantalon eloko na ezaki ya pembe vert blanc ezaki vert blanc et na ba pété na azala awa azala ki na ba pété 3 étages 3 ba pété awa likolo
Engala bandaki kotala ndenga bandaki kongenga nazotala eleki nanga zolo bangalo biya fatu tala kolongola misu te me bien le metangu na longoni misu na tala mwana mobali wana maladi o bazo benga ya singe esui mwana mobali wana nzoto mobimba me bien aimé na kati na vision na moni mwana mobali wana nzoto ne mobimba ezalaki na maladi wana o bazo benga ya makaku o bazo benga na kombo ya pox esui mwana mobali wana nzoto mobimba na kokai kotala te na vision engala zongisaki misu na bandaki kotala na ngai papa Simon Kimbangu kianga ndenga lataki na zotala sikota na tali mwana mobala na nzoto ne mombeza na kina pox maladi wana ya ba singe e lati e nzoto mobimba me bien aimé na kati na vision e na bandaki kobanga na lobanga bio moni likola ko finga likola ko negliger o ezali musala ya bato mususu bazo sala tala ndenge nini ezuyo pox ezuyo tala ndenge maladi ya makaku ezuyo me bien aimé na kati na vision na bandeko koloba bongo ele kinanga bandeko koloba ya fatu tala kaka kuna kolongwa misu te kotala mwana mobali wana te mbala moko na ekobima ezalaki vision me bien aimé tangu na lamuki vision ezalaki nga pasi komona mwana mobali wana ndenge maladi ya makaku wana yebaki na kolata yeba mbume bimi nzoto mobimba e na bondela ke pa na nzambe na kobondela tangu na bandi kobondela e nzamba bandi koloba na nga me bien aimé ke batu nyonso oyo bazofinga eglise kimbangiste batu nyonso oyo bazoloba mabe ya basali na ye batu nyonso oyo bazoloba mabe ya basali na ye maladi oyo eza lokola etumbu oyo ye ekofrape batu nyonso oyo bazoloba mabe ya basali na ye batu nyonso oyo e nzambe azotinda bango te nzambe akofrape bango me bien aimé nzambe abandaki koloba nanga na kati na priere ke maladi oyo ya pox eza etumbu oyo eyebi na koya motu nyonso oyo akofinga oyo ezali eglise kimbangiste motu nyonso oyo akoloba mabe ya eglise kimbangiste me bien aimé akozala frape na maladi oyo ya pox maladi oyo ya makaku oyo eye koya virusi oyo eye me bien aimé batela munoko na yo batela munoko na ona kofinga basali na nzambe batela munoko na ona kofinga ba vrai serviteur de Dieu mais bien aimé batela munoko na ona kofinga o ezali église kimbangiste mais bien aimé na yebi na komona ngo na vision que Dieu vous bénisse amen.